Siko yo Denis obimi kosala ba émission, okanisi okokanga, okokanga te. Na kanda, jour mosusu nakokuta yo na plateau, avosilisa, nakosala dégâts. Yo continue makambo wana osala, nakosala yo dégâts. Yo okokanga te. Ngai nasala karate, nasala karate, nakokata yo bilamba na baveste wana. Okokanga te, nakokata yo baveste wana. Moto alobela nga te oyo mosali ya Nzambe kipaster. Natie pembeni, bozoyoka te, natie yengo pembeni, naye kolata mashetani. Nimekuwa kuvaa hii mashetani zinanionea kila wakati, kunitukana kila wakati, ni mashetani zirudie chini ya maji. Omoni nga nalati kola pastora, natia yango pembeni. Denis, nakolata yo na mboka oyo, nakolata yo, nakokuta yo na nzela, soit tozobima na supermarché, okoyoka nsima ago Baraka abeti Denis Lessie comme ça, nakoti prison. Ekomami mpe na histoire ke na nyata yo mpo na bilobela wana. Uko shetani weye. Ngai namelaka diamba, esika omelaka diamba wana usinichezeshe. Na Yesu alipiga mashetani zikatoka ndani ya nyumba ya Bwana, alipiga ile mashetani. Uko shetani wewe, wako mutu kombwa mwitu. Otage video o Jile Mulindwa ilikuwa nabaita mashetani zimbwa mwitu. Muko munakwaka ye omona wapi mutu basali bolamu na bato oyo me batondaka te. Siko moto azokenda kosala video ndenge na sili, yo oza na machine oyo titititi, Malaka kiti titititi, awa mati titititi, Vasilo maleki titititi, aa Baraka awa leki. Na vie toya kosala concurrence, Omona papa mokolo lokola Denis vraiment azosala bavideo, azotia mutuka, ozoluka oprouve nani? Denis, ozobunda na bi, ozobunda na vie. Denis, na age oza na yango, ozobunda na nani? Kolakisa bilamba, kolakisa bilamba. Petit Denis, ozoluka oprouve nani? Soki oza na mbongo, eza mbongo na yo moko. Soki okolala nzala, bato oyo ozoluka koprouve, est ce que etali bango? Azofilme so bavideo, atie bamituka, akendaka louer bamituka. Papa Denis, soki bamituka wana eza ya yo, lakisa biso bacarte rose. Ake alouer bamituka, atie nsima, abandi kosala video, eh? Liboso ya hotel, bamona ke aza patron. Nyonso wana ozoluka koprouve nani? Est ce que etali biso, papa Betage? Etali nani? Etali nani, eh? Etali nani? Est ce que motu na ye ezosala? Soki mutuka ya bamituka wana eza ya yo, soki bilamba wana ya basape eza ya yo, etali nani? Olataka yango na nani? Awa naye koréclame droit ya église Parlement Céleste. Nazali représentant légal ya Parlement Céleste. Bato kuna ele bamonaki ke vraiment nabimi koloba, balobi: "Papa, toza nsima na yo, ata toza 5, eza mbongo na biso." Tata oyo akomela yango te, sur preuve, sur preuve. Bino bofinga nga, bobimisaka preuve te, mais ngai nabimisi preuve, nabimisi preuve. Yo escroka nga pétage 700 7000 $, nabimisi preuve. Oya koloba na nga nini? Okoya koloba na nga nini? Lakini mi nakukemea, usinichezeshe, utoke kujina langu. Leave my name alone. I don't want to joke. Leave my name out of your mouth. I warn you, I do not joke. I warn you, leave my name out of your mouth. Acha jina langu, usinichezeshe. Leave my name. I warn you, leave my name. I worked for that name. I prayed for that name. Leave my name out of your mouth. Please. Acha jina yangu. Longola kombo na nga na monoko na yo, papa Petage. Awa bapesi yo mbongo ya kodefendre. Okodefendre nini? Nga na mikanda, preuve. Kutu ba video nazobimisa yango lobi. Po pesi nga kanda, nakobimisa bavideo ya pasta na bino avandi na kati na biro na nga. Nakolakisa bino video na makambo nyonso tobanda kosolola, na nyonso abandaki kosala. Po bomesana eloko nyonso, soki boma bafana kwiti, soki kaka osolangwa pasteur na yo babimi koloba, yo bandi o bazobundisa ye, bazobundisa ye ate na biso. Papa Vasilom, bato wana bakosa yo te. Oza ya liboso kosala succès na mboka oyo te, oza motu ya liboso te. Basoni basala succès koleka yo. Bandimi wana bakosakosa bango ele bakóma na. Moment ya faiblesse, batambola, batika bango. Oza liboso te, succès ekosa yo te. Nga na moninga na yo, yokela nga. Bandimi ozomona ba baninga na biso te. Soki bazoprofite grâce ya Nzambe epai na yo, bakobetela maboko. Soki osali baerreur, bakoloba na yo te. Mais soki kaka bagaffe ekomi kozwa yo, bakotambola, bakolaka yo te, bakotambola, bakotika yo. Papa, bandimi okosaka na bango te. Batika même Yesu. Jour basimbi kaka Yesu, bamoni succès esili, babwakisi ye, bakimi. Ere bazobeta Yesu bafimbo, bandimi ozomona bazalaka te, bakima. Vasilo mokoki kosala otondisi stade nyonso wana, ekota yo na motu te. Tala nsima, zonga moto, tala moninga na yo. Naza awa, napesa yo mbongo, olienga vraiment. Lelo naa na chaîne te, ekangama. Naoyebisa yo, pesanga mbongo ata nakenda koluka place mosusu chaîne. Yo ozotya boye même omoni bandimi wana bazobenga nga, bazofinga nga. Makambo na oloba, bakoya lobi. Soki bino bokabwani, bakoutiliser yango contre yo. Awa bazoyoka, bazodefendre yo, mais jour bokobebana na bango, maloba oyo nga na oloba na yo, bakoutiliser yango contre yo. Nde mondimi, nde mondimi lelo bazokubisa yo e Vasilon asalaka plein plein, asalaka plein, asalaka plein. Lobi soki bobebani, bakoabandonner yo. Bapasteur ebele na mboka basala basuccès, kutu yo komi te. Mais erka babandi bagaffe oyo, okomela bato bambongo, kozwa basi ya bato, komela masanga, kokɔta baboîte, bandimi bakimi bango. Bakolaka yo te, bandimi balakaka te, mpo bandako place bautaka toyebaka te. Tomonaka mpe biso tokɔti culte, bato basi bavandi. Jour bakotika yo, bakei, bakolaka yo te. Est-ce que na église ya Vasilom boza na bapasteur te? Numero na nge eza wana. Boza na badiacre te? Numero na nge eza wana. Eza na moto aza na stage te, akoki kobenga, loba: "Ok, Baraka, yaka toloba." Est-ce que ngai naza liboma? Naza liboma? Makambo nazoloba eza lokuta? Est-ce que ngai natindi moto aya kofinga Vasilom? Est-ce que ngai nalobi Vasilom aza moyibi? Nalobi azwa mbongo na ngai, alingi kozongisa te. Soki wana boyi kozongisa, wana nde akozala moyibi. Mais moma nazoréclamer droit na ngai, ni franga yangu. Natalisi baavocat, nalakisi bamagistrat, tutu balobi: "Papa, oza na droit, enda kurudishe franga yako." Telefone na ngai yango wana. Soki obengi nga na minute obandi kofinga nga, nakolakela yo mabe mpe ekozwa yo. Kobosana eloko wana te. Oyo aza na mposa ya kobenga nga, benga, tosolola kaka sikoyo. Numero na ngai eza wana, numero na ngai eza wana, napubliaki yango. Yo oza na mposa ya kobenga, benga, tosolola. Est-ce ye mpo atongi église ya 100 000 personnes, akoki kozongisa mbongo na nga te? Mpo ye azali na baentreprise, aza na droit ya koescroquer nga mbongo, akoki kozongisa mbongo na nga te? Oza bapasteur, tika na yo. Non, kipasteur ti yango pembeni. Awa nakomi Baraka Mugusha, franga yango etarudia. Ata obenganga imbécile, imbécile aza tata na kokona na génération na yo mobimba. Ata ofingi nga nini, etali nga te. Olesaka nga te, navandaka epa na yo te. Awa nazolobela François Mutombo. Soki omoni esu yo, etali nga te. Oza mpe na droit ya kozala na live oyo te. Bima, kenda, toka. Kozala na live na nga te. Nga nabengi yo ozala na live oyo? Natikala kobenga yo tozala na live oyo? Bino moko bozolanda papa, loba loba, après bozoba na ofinganga. Oyo osala nini? Kolanda yango te. Oyo alingi kolanda, alanda. Oyo alingi kolanda, alingi vérité, atikala ayoka vérité. Nataka franga yangu na hamuyaona kitu yangu. Mutarudisha ata 2 ans, mutazirudisha ata 2 ans. Bokozongisa mbongo na nga, bokozongisa yango ndenge na bandi boye na ba TV international communauté. Nakobelela partout koleka, bakowolola yo: "Moyibi, zongisa mbongo ya bato." Ti okobenga nga, tovandi na meza moko, tosololi, ozongisa mbongo na nga, tolimbisani, nazwi nzela na nga, nakei. Yo mpe nzela na yo, okei. Oh, Mutomba zo, oh, Mukuna azoutiliser ngai, Mukuna azoutiliser ngai. Naza mwana na ye ya mosala. Oyokela moninga na yo mawa, awuti malade, etali nga te. Soki awuti malade, etali nga te. Numero na nga ya telefone eza +243 822 59 38 21. Allo? Allô, prophète, bonjour. Bonjour, papa. Je suis ici à Beni, je suis en train de vous suivre l'émission. Lingala, eza émission ya lingala, lobama makasi. Mpona likambo ya Voici l'homme, mais bino boza basali ya Nzambe, bokutanaka te, bobengi yango. Bon, yo moko benga ye soki aza na mposa ya kokutana nga. Numero na nga eza wana, oyebisa ye nazozela kaka tokutana, mpo ye alobi azwa niveau na nga te, ye akoki korépondre ka te, aza niveau ya likolo. Akomi kotinda papa Petage aya korépondre nga. Bapesi papa Petage mbongo aya korépondre nga. Oyaki bino boza basali ya Nzambe biso neti. Ah, kisali ya Nzambe, nga nasi natie pembeni, nga naza baraka. Ntoloba nanga biloko wana te. Mbongo ezonga wana nde nakolataki pasteur. Soki mbongo ezongi te, nakolataki pasteur te. Ezanga benya, ezaka neti mokozi. Oh. 082 59 38 21 nde numero na nga. Nde numero na nga. Nga nalobaka vérité sur preuve. Naza lokola bato bamelaka badiamba, mingongo ya kozika, bayaka kaka. Alati bilamba neti aza nzete ya nini, ya Noël. Mwana mobala olataka bilamba neti nzete ya Noël, Na bilamba ya bapédé olataka kaka oya nzete ya Noël. Nga longolanga na monoko na yo, Longolanga na monoko na yo. Nga na olobela moninga na nga Vasilo, moto apesi mbongo, eza ya nga te, eza ya bato. Soki yo omoni ke ezoswa yo, okota.